E e e e ayei mama oyo ayebi kofanda na bana, mama malamu, tala evandeli na ye, mwasi ya motema pembe, maboko pembe, la reine Nzinga, mama oyo ayebi kosolola. Balobi to s'abonner biso nyonso na kati ya chaîne na biso, soki orate etali yo e, o nayokaki te, o o namonaki te, tala ye wana mama kitoko, evandeli malamu, la reine Nzinga. Coucou ba mbote na biso ba fidèle ya la reine Nzinga TV eza bongo wa bino la reine Nzinga mwasi makasi molie vencedora mwasi alonga bitumba. Bon ba fidèle ya la reine Nzinga TV ya liboso pona kobanda emission na biso ba merci ba merci na bato ba abonné nyonso oyo bakoti na la reine Nzinga TV ba merci na bino vraiment ekoteli malamu na la reine Nzinga TV pe ba oyo nao ba s'abonna te Oyo eza TV na bino bo s'abonner bo s'abonner pe bo partager ekosala biso malamu. Pe bobosanaka ko like te mosapi wana likolo bobosana yango te yango ezopesa biso su courage ya koleka liboso na bino. Bobosanaka ko like te mosapi ya pamba esalaka pe bien makasi. Eh ba fidèle ya la reine Nzinga TV Na banzi bozomona ba soso epola bozomona mama oyo. Mama oyo totie photo na ye pona kobimisa ye na mpwasa pe kala mingi te bokomona ye na video makambo nini oyo ye azosala. Donc komona mama aza na Zambie, aza na Zambie avandaka kuna bon aza na restaurant na ye. Ye sikoyo mosala na ye ya kolokota kaka ba soso oyo epola. Soki alokoti ba soso, ba biloko kaka oyo epola meme ba misuni, ye alokotaka na ye, omona akelama na restaurant na ye. Yango omonaka bato mosusu ekomi ke libumu pasi, oh boye, oh boye, ekomi niveau ya hopital, eh ekomi likambo ya liwa. Tango moto akufaka ekomaka kaka bolandela ba camarades na ye malamu, bolandela famille na ye malamu. Nzoka ba liwa mosusu ezowuta kaka mpo epai ya bato ya boye. Yango wana bato ya boye tobimisa bango na mpwasa mpe bakotaka ba prison, basambisaka bango, bafutaka ba mbongo ebele ba amende mpo eza normal te. Yango wana ba fidèles ya Reine Nzinga TV, Avant ya kobanda vraiment lisolo nakosenga vraiment tolanda nanu video oyo na bokebi nionso bomona makambo nini oyo mama oyo azosala po eza vraiment normal te tokutani kala mingi te pona ba conseil merci. Zambie abwaki ba soso congolais ake alokoti aya olamba na restaurant mboka eza ya kokufa ah. hmm? Zambie azwi ba soso abwaki na restaurant congolais ake alokoti alamba na restaurant bukari na nini na nkuku ta nkuku ya monene ya 500 francs ah, tala soso nyonso to ya kokufa soso nyonso to eza ya kokufa na zambi babwaki me congolais azalaki alokoti alamba na restaurant hmm? eza ata soki 50 eza wa nyonso to ya kokufa mboka yoki faux ah. Ah, bazobenge batune position eske basoso wana eleki to bakangi eh. Hey, eh, mama. Solo deja ya kopola. Eh. Eh, ba fidèle ya la reine Nzinga TV na banzi bosili kolanda video donc eh, eza vraiment pasi kotala ba image ya marque oyo vraiment ezopesa pasi omoni ba biloko oyo tosombaka mpe ba biloko oyo toliaka na ba restaurant yo oke kaka osombi biloko biloko yango batie yango ba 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 saisonne yango bien donc eh, balambi yango vraiment kitoko kitoko vraiment yo ovandi ofuti mbongo na yo obandi kolia Okoyeba te ke eloko oyo epola soki ndenge nini po bango ndenge baza boye baza na mayele na bango mosusu ya kosala ba biloko oyo epola bayebi ndenge nini basalelaka yango po soki bato ya restaurant ba remarkaka yango mais mama oyo alokotaka ba, ba, ba biloko oyo epola te apres ba soso oyo eza vraiment malade Bakisa lisusu maladi na kati. Ozolesa nanu batu biloko oyo epola, okamati su biloko oyo ba soso oyo eza na maladi, okamati olingi oke teka na restaurant. Omoni ndenge obimi na pwasa. Yango wana ba ndeko na nga vraiment tokeba. Ba biloko oyo toliaka na ba restaurant, tokeba, tokeba, tokeba. Pe makambo oyo ezosalama mingi kaka na Afrique. Po makambo boye soki na poto, Jamais makambo ekoki kosalama. En tout cas nandimi te. Na poto likambo boye soki esalami, restaurant na yo pe bakangi eh. Mais na ba niveau, niveau Afrique, makambo boye soki esalami, ba oyo balie biloko oyo bake kobela, bakuti na ba problème ya ndenge na ndenge. Mais ye akoki nde kokende na prison mais afuti na ye mbongo. Omoni ba mboka na biso kuna eza kaka ba mbongo. Soki ofuti na yo mbongo, okoki na yo pe kobima. Donc eza vraiment pasi makasi vraiment eza pasi makambo ezoleka vraiment na niveau ya Afrique eza vraiment normal te bato bazotala kaka intérêt na bango bazotala kaka intérêt na bango bazotala intérêt ya baninga te ye moko ndenge aza na nandimi te ke basoso oyo akoki kolia yango azolia yango te nabanzi kutu mpona komeka mungwa azobenga bana misala bamekela ye mungwa eza vraiment normal te Nde kaka balobaka eloko olingi basala yo te kosala pe moninga te mais ye azosala eloko oyo ye moko amiyebi ndenge aza wana ndenge aza na amiyebi vraiment eloko nini oyo ye alingaki asala hein mais omoni nzambe aza nzambe bakangi ye bamoni ye bon Sikoyo ba oyo ba lia dejà na restaurant na ye epai bazali baza lisusu à l'aise te eza vraiment pasi ba ndeko na ngai eza pasi bo partager video oyo ekosunga vraiment ba ndeko na biso oyo baza na Afrique ekosunga bango makasi bon eza nde pasi mpona ko remarquer ba biloko ya marque oyo eza bien te nde kaka nasilaki koloba mais omoni eloko nyonso avant kolia yango esengaka kaka tosambela Soki osambeli na yo, omoni moto asali eloko na ye na motema moko ya mabe, Nzambe ntango nyonso aprotegeaka na ye kaka. Nzambe aprotegeaka na ye kaka na moto oyo aluki ye. Mpo Nzambe balukaka ye. Eza te ke okende kaka na restaurant ovandi, obandi kolia. Meme biso moko mpe awa na poto, ba restaurant na biso, Avant kolia kopesaka confiance te ke ah na poto makambo ekoki kosalama te non na poto pe esa makambo pe oyo esalamaka kote oyo eza pe na ndenge na yango na poto pe makambo ya ndenge na yango pe esalamaka eh omona na cuisine wana kaka ba biloko mosusu eza wana ba esika bazolamba esika moko donc egata esika moko salite eza na yango pe Yango omonaka ba restaurant mingi awa na poto bakangaka yango, bakangaka ba restaurant po ndenge bazalaka na balambaka ba ba visitaka pe ba restaurant yango omoni hein babimelaka bango pe na, na surprise omona pe babimeli bango pe pa leta bake tala pe omona so bakangi yo na restaurant na yo eza salite ezalaka vraiment pasi makasi Omoni, omona bakangaka vraiment restaurant. Mais na niveau Afrique wana soki bamoni ke restaurant na yo eza vraiment bien te, eh, bamoni ke ndenge maman asali ke azoteka basoso epola, ba découvrir pena ke basoso oyo maman ateki eza basoso oyo ya maladi, oyo bauti kobwaka, eh, bango kuna eza kaka likambo kaka ya mbongo. Okokota na prison mais suka suka nango soki ofuti na yo mbongo okobima. Yango wana eza vraiment pasi ba image oyo nalobaki non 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 nakotala yango ngai moko te nako partager yango epai ba fidèle ya la reine Nzinga TV tolanda yango vraiment malamu donc eh, pe to partager yango esunga baye oyo baza na ndako ekosunga bango makasi baoyo bayebi te mpo eza mpe na bato mosusu bakotaka vraiment ba internet mingi mingi mpenza te youtube bakotaka yango mingi mingi te bamisusu mpe bakotaka mais comme te toza ebele na youtube wana ntango mosusu okoleka video oyo koyeba te yango wana bino bato botali yango botindela vraiment baninga na bino video oyo batala vraiment image oyo ekosunga vraiment makasi na ndenge bandeko na biso bazoloba wana donc eh, eza vraiment Eza commentaire ya la reine Nzinga TV te bino moko bowuti kolanda yango vraiment ndenge ba garçon oyo baza na Zambie kuna ndenge nini balobi donc explication bapesi concernant mwasi oyo ndenge alokotaka ba soso donc eza pasi na mawa pona mokili oyo bato baza su na mawa te na mitema na bango mabe ekomi malamu malamu ekomi nango mabe donc eza vraiment pasi Moto akoya kolia boye abeli, tango akobela kaka akufi, surtout ndenge malade ya corona eye na mokili oyoka kaka ke ah eza corona. Tango bakoyebisa bino ke non eza corona te donc libumu kaka asali ba test eloko eza te, bokondima pe te, bato bazondima lisusu te. Ekomi kaka soki moto akufi ke moto aza na corona donc eza pasi vraiment. Corona yango lisusu fallait ezala kaka corona pasi ya, ya pamba ekomi lisusu oh bakoteli ye oh boye eh bandoki nzoka Eza nango ba ndoki te. Bitambola tambola kaka totambola na ba restaurant, bilialia toliaka sa kosambela, yango nde sikoyo ezo memela biso pe ba maladi oyo. Yango wana ndeko mwasi oyo po na ngai vraiment nako prefere penza ke bakanga ye, akota penza prison, asala prison vraiment po. Bato oyo ye esi abomi toyebi te po biloko ya boye ebomaka po eza na maladi apres epola ebomaka yo ke lamba yango bien otokisi yango bien otie ba eh, osaisonne be ba mungwa osali soki ba ail ba nini donc biloko vraiment epeseli gout mais yeba yango bato oyo bakotisi yango na libumu na bango esali bango malamu te. Yango wana ba fidèle ya la reine Nzinga TV eloko kaka nga nakosengela bino eh, tozala vraiment mayele na mokili oyo ase mokili oyo eza lisusu malamu te mokili oyo etikali lisusu vraiment malamu te mitema ya bato eza mabe makasi mitema ya bato eza lisusu malamu te ezala nani ezala nani Tomibatelaka kaka. Tozalaka te que oyo pire nga, oyo mama, mama loboko ndenge tolobaka mama malewa. Oui aza mama malewa mais est ce que biloko azolesa bino boyebi yango soki eza biloko nini? Tala mama malewa eloko ye akesala. Tala mama malewa ndenge alokoti ba soso epola. Tala mama malewa biloko oyo ye alesaka ba clients na ye. Est ce que ndenge bamoni ye boye akoteka lisusu na restaurant? Mais abebisi musala na ye esili monde nionso bamoni ye video oyo ekotambola partout eh ekotambola partout ndenge ekoti deja na YouTube boye esili vie na ye esili ntango mosusu abandaki kolia bambongo na ye wana bamike mike na ye azolesa bana na ye na mosala na ye we sikoyo obebisi vie ya bana obebisi vie ya bana yo moko eh obandaki kolesa bango malamu na vie na yo oyo obandaki kosala ya koteka ba biloko oyo ya epola ba biloko ya maladi oyo bato babandaki koyeba te obandaki kolesa bana na yo malamu malamu mais otalaki pe interet ya bana na yo te otalaki kaka interet na yo moko mbongo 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 oyo mbongo oyo Donc tozolukela yango mpe na ndenge mpe ya mabe tozolukela yango na ndenge ya mabe ya boye soki okesomba basoso na yo vraimen na ndenge ya malamu okoteka yango mpe bien ata 3 soso ya pamba kaka ekobimisa yo mbongo mpe ya malamu oyo tosalaka na nzela ya malamu nzambe mpe apambolaka yango mpe oyo tosalaka na nzela ya mabe toujours sukasuka na yango ebimaka na pwasa sikoyo omoni obimi na pwasa sikoyo okolesa bana na yo ndenge nini Donc bato ya boye baza bato ya koyokela mawa te bato ya boye baza vraiment bato ya koyokela mawa te mpe azwi vraiment na oyo nyonso asili kosala kende kaka na prison nini bakosala yo yango wana bafili ya la reine nzinga tv ba merci nde bozalaki na ngai na ebandeli ntina suka nzambe azala na bino tokutani mbala nsima merci merci bye E e e e ayee mama oyo ayebi kofanda na bana mama malamu tala evandeli na ye mwasi ya motema pembe maboko pembe la reine Nzinga mama oyo ayebi kosolola balobi tosabone biso nyonso na kati ya chaîne na biso soki orate etali yo e o nayokaki te o o namonaki te tala ye wana mama kitoko evandeli malamu la reine Nzinga.